Bonjour et bonjour et bonsoir et bonjour partout dans le monde, fidèles chers internautes, et au Betty Libaou, Yakola Nangaï, Wabino Papa Lianti, Olubeli, Yaba Oyo Bazana Mongongo, Mongongo, Yaba Oyo Bazana Maloba, Nakatia Diaspora, Nakatia Communauté Congolaise, Kolo Indusa, Kolo Imparte na Idéologie, Montoyo Atika Vérité na Défaut, Asolo Laka. Merci beaucoup na nzambe oya kela likolo na se. Merci beaucoup à ma femme Beni Nadia International bakisela e bangenga ba pété e belé. Merci beaucoup na ba congolais nyoso oyo bozali partout na monde o bozana Tirki Istanbul Andris Lan na mon ami papa na Drivana. Merci na John Munda Makwela futur européenne, futur boss européen. Merci na Cédric Mendes. Cédric Mendes, merci na Maître Chucha, ma belle Mikilisa Schengen. Merci. Merci na ba Maître tout ya Istanbul. Merci na ba Congolais na Sobozan en Grèce. Wana na moni Trésor Abedachou. Na moni Yannick Efei, papa di Squared, Yannick Efei. Binounioso oyo boza na kati ya Grèce antenne. Merci na ba Congolais tout boza na France, na Belgique, na Paris, wana boza na Suisse, boza na Hollande, boza na Suède, boza na Angleterre. Na pesi bino merci, pe merci na ndenge bozo partager, pe bozo tapoter. Bozo tsape ba cœur, ba commentaire, pe kitoko pona ko encourager nga. Merci beaucoup. Merci na ba Congolais na biso pe bazwami na mboka na biso na RDC na Kinshasa na Bandunduville na Katanga soki na tangi bino te na okaka mabepo bino pe botala ka ba video pe bo partageaka na Uchuri na Gemena na Mbandaka kuna na Kasa Oriental. Merci le loto zo solo la pembe to buka lokutate to solo la vrai oyo etali Karine Mokondi la baronne mama YouTube Bobengaye, Mama Youchouchou. Merci na Karine Mokondu. Mama Youdouf. Nde na benga kaye, Mama Youdoufi. Merci beaucoup. Yakoloba ezali, lelo ba pesibi son dingisa. Ete selon elobeli. Oyo ya la Chine. Oyo bazala kapemeni ya Karine Mokondi. Na ba mama autorité. Na batunyo so oyo bazala kapemeni ya Karine Mokondi ba ebisi biso ke Karine Mokondi aboti. Il paraît-il aboti kitoko nyonso eleki na kimia. Toza pe na ba confirmation vraiment comme tel te mais toyo ki message et si pesami ndingisa ete Karine Mokondi abotaki aboti kitoko makamu nyonso eleki pepele. Balubi bazozo batikali na soni bazozo batikali na soni selon message na bango oyo bango bazo pesa message na bango ya ba chinois balubi ke bazozo batikali na soni bazozo bakanisa ki Karine akobota te bazozo bakanisa ki ke Karine zemi kolongwa selon nga nazo pesa message selon ba chinois bazo detaye bazo loba boye bazozo bakanisa ki Karine akobota te bakanisa ki complication ekoya na libota na mabota ya Karine bazozo bakanisa ki Karine akomema mwana te bazozo batangi ba kombo ya bato ebele soki ba mama nani soki ba mama nani wana vraiment e concerné nga liandi molobeli ba oyo bazanga mongongo te oya ngai na e kolonse message na communauté congolaise en direct na ba chinois oyo ya Karine Mokondi na ba mama autorité oyo ya Karine Mokondi botika la koyeba ete distraction eza distraction te mais distraction eza la kamalam komi batela koza la mayele eza la kamalam mokili eza ya kobeba botika la kutu kope sanzambe merci soki Karine Mokondi a boti vraiment malamu kitoko na ba condition pe ya malamu ya pe na ngolu ya nzambe tata kasi bo memango concurrence te bo memango pe rando te bo memango te ko faire voir la mokilité mais bo la kisi mokilité Dieu est capable omoni capable obo la kisi na nzambe esengeli na place bo sala ba tapage
na place bo finga batu na place bo sala soki ndenge nini bozo sala wana me boza batu moko bongi bo gumba mabolongo bo bandaka kotombola monena nzambe bwana webisa nzambe ke nzambe oza e comparable webisa nzambe place o batu batie point et place o batu batie virgule yondo ya ka otie point yondo za na liloba suka botali si monena nzambe parce que karina boti na makasi na ide soki ya boti bonga na ibi non teme selon message na bino de bozul ba ke oui karina mokonza boti gloire à Dieu ningba lubaka gloire à Dieu mais tango yo bino bo komisi ya mo concurrence bino bo komisi ya mo sije ya kofinga baninga bino bo komisi ya mo sije ya kochula baninga wanande komi pasi wanande komi mikakatano pe minyoko botika ete koeba ete ndeti nga pona ngai na koeba na koloba ke nzambe Dieu existe et puis Dieu est capable soki lelo karina mimi mwana ndenga uti kobota gloire à Dieu aboti na kimia et puis kobota na liboso nzambe asali ngolu noke ba chino basali ngolu to ba mama autorité po mutu moko te asana capacité ko tel mapeme na karine pe ko sala ke karine abota la kimia non mais soki lelo aboti ezali grâce ezali ngolu oyo e uti pa ya nzambe esengeli batu bo pesa ne nzambe merci. Mais kasiboti ka kosa la concurrence. Mokileza mala mute, bino fobota la ka place o Karina uta na place o Karina zalilo. Karina blessa mitema ya batu ebele. Omoni na internet oyo vérité nyo sote batu bazwaka mo vérité. Batu misu bazwaka vérité e komaka injure e komaka kofinga. Oye koloba vérité. Mais interprétation est bateau baso na na yo ba interpréter amo ke afinga ki yekuta dénigra ki kingani yekutu boye yekutu boye yekutu kutu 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 wanande esala kamabe boye ba ke Karine Mokonzi a blessa mitema ya bato ebele sona mitema ya bato oyo a blessa tango lelo aboti bo en fait, bon pe sans zambe merci et pe siko bo banda ko protéger moi na ba parole divine na ba prière bobo ma moana. Parce que ebele pe ba bota. Ba boti pe moi na bimi na mokili, mais kasi ya mabato mabe ba telemi pe ba ibi moana. Si ma mikolo pe boluki moana moana za soute moana kei. Message on azo pe sa bino e comme la bino bo partager linga i vidéo oyo. Et comme la Chine, et comme la maman autorité, bah yoka message c'est très important. So ki Karina boti gloire a dit, moutou mon côté, azala ki teke na posa ke Karina bota te, Karina tika le combat, parce que mouta décida kana via moutou mouta tika le combat, et zakaka, Jésus Christ Nazareth, l'homme de Galilée, souverain sacrificateur, oba bengi na ba kombo nonso, Yoshua et Meshia. Yene muta sakana lilo ba suka na parola suka na vie ya mtu. Parce que ba ikomba ba bota na kombo na Yesu Masia. Ba saka na ba Bible ba bota. Pourquoi pas Karina bota te? Pourquoi pas Isaki ke Karina ame mamwana te? Encore Dieu est capable. Encore Dieu est vivant. Nzamba sana bon moyi. Ya wa sali miracle na ye. Ce qu'on a miracle o ya sali bo komisa yango te ke non eza miracle o nzamba o pouvoir ya mutu ne esalami non. Bondima yango ke eza miracle nzambe. Botika kofinga ne la mo batu. Boso so la mokileza ko beba. Le lo mwana ko kobota mapema la mabota mine ta malamu me mwana non na kolite. E kolele ya mwana non bomoni yango te. Kaka kobota mwana bota mina e malamu me bokoko sutuka pe ba bokono ebandi ba malade ebandi ba makambo ebandi ebele ebandi Americaine oya ute kola kisa mwana na libumu oya pesa ki batu vision ya kosala ka video na zemi tout ça Rihanna soki Rihanna botali elongi ya mwana ya Rihanna jeune fille me botala mwana oya boti lokola kisimbi elongi lokola kisimbi mais star pona nini pona komona ke bato misala mabe bazali mokili eza ya kobeba
bateau tout bateau Karine a blessé, bateau tout basala kabarande contre Karine. Est-ce que parmi bango batamité mamalam bazali bato na solo kabazate pour que le lotang Karine a boti au moins bino besoin moi na boke ne ko présenter non ne pas nzambe. Si baloba ka mama ya Karine azala ramosal na nzambe mama Charlotte, est-ce que mama Charlotte na Bible oy mama Charlotte aibi bo partager linga live oyo et bo partager linga vidéo oyo et comme la mama Charlotte mama ya Karine mokonzi ngala ko tuna na mama Charlotte. Mama Charlotte, mama Charlotte, mama Charlotte, mama ya Karine mokonzi, est-ce que na Bible oyo otangaka ba koma place nini soki miracle ya Nzambe esalami batu ba komisa ngo sije ya litoli ba koma yango wapi mama Charlotte? La kisa biso mama Charlotte, mama Charlotte, oza mutu oyo yebi Nzambe, comment o permettaka mwana na yo kokende na makambu oyo pe ba bezi ya bwe be entourage ya mwana na yo kome mama kambu oyo kokozala ke ba komisa Nzambe bango ba komi yango ya ko denigre baninga mama Charlotte. Attends que yo fongola ka ba vexé biblique. Attends que yo fongola ka ba vexé biblique. Attends que yo yebi ve ma Bible. Mama Charlotte, yo za oza mutu moko Karine boti. Yo ndo ye opesi Karine conseil. Oyebi si Karine a permettre te mutu moko na nde. Asa la sije li choli po na mwana. To présenter moi nana nous nami so ensemble. Basé la nana moi na ba pesa ya ta baptême. Invité so na mikile a pa poto ba baptême pesa ma ya bana. Ningi to eba neto eba na Afrique. Moi sa o tiko bota, moi na ko akoksa so ki ba moi mon goboye, après ba memiye le pa ba nganga nzambe o to benga pasteur, ba présenter pa ba pasteur, pasteur a to moli moi na a présenter pa ensemble. Azongi si likabo o nzamba pesa ki azongi songo na maboko na ye. Basini wana nyo si zalaka deja beza basini mongo ya malamu libo so nzambe. Paske nzamba ebi yango. Paske ye moko nzambe muta pesa ka mwana. Metangu mwana bota makapusa ni mukeba yaka bazususu mwana ba presente epa na ye. Me pukwa mama Charlotte ozo sala yango te mama Charlotte. Ngana tuna ka mama Charlotte. O kondua ka mwana na yo na berer boye ndenge nini mokileza ya kobeba. Lelo awa batu ya Karine. Batu ya Karine balamuki. Bakomi kofinga batu paske Karine aboti. Bakomi kochola ba jojo, ba jojo, ba jojo. Bokani chaki mami akobo chake. Akobo chake bicho ya chin, bicho ba chinoa, ba chinoa. Tuyobaki na bino, mami, momi, mami ya kobota. Eza sije ya licholite. Eza sije ya debate. Eza sije ya kokomprendre ndeti nga. Pona nga ina komprendre ke Dieu e vivant. Ke koyoka Karine boti. Koyoka ke Karine boti na bon etan. Mwana za malamu yepa za malamu. Na lobi Dieu est vivant. Ponanga na lobi que Dieu de miséricorde, le Dieu de tout puissant. Ponanga yi na moni Karine te. Na moni liboso ya Karine pe sima ya Karine, na moni na reconnaître que Dieu existe. Ponanga na reconnaître que le Dieu des arides. Oya ke la likona se na confirmé. Kenzambo yo aboti saka Sara Isaac Dieu wana tililo aza vivant kaka nzambo ya boti saki lisusu mwasi ya Isaac na prière ya Isaac Isaac abumba ki mabolongo azolela nzambe talaka ya mwasi na ngai nzambe wana salaka miracle apesaka mwasa Isaac mwana yango peta na Monica ri na boti. Pona nou na monite mendenge na yo ki la Chine a zo konfirme ke Karine a boti e pe a boti na bon etat. Ndenga na lobi, gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ Nazareth.
tango ngana yokika Karina boti na pesi merci na Karine de na pesi merci na mama Charlotte de na pesi merci na ba chinois de ba mama autorité jamais parce que baza ba être humain lokola tout le monde mais ngana pesi merci na nzambo akela likolo na se po ba mama bolo ba mama autorité bazalaka na se esclavagisme ba mama autorité bazaba esclave spirituel ba mama wana nyoso oyo bazalaka pemene ya Karine c'est ça les mama ba benga bango be esclave spirituel bazaba esclave du bolo baranga ebele ngulu pa ya ba mama wana na niveau ya ba mama mikolo wana ba responsable ba mère de la famille bazana bana na bango pe ya basi bazape na ba niveau ya Karine baza na bana na bango pe ya mibali baza pe na ba famille na bango ope ba soki pa na bango ba famille wala pe dependra ka na bango. Vous pouvez imaginer que ba mama wana ba vanda kaka pona kosala contribution pe kosala organisation pona Karine nga na zo finga te me na zo détailler kaka na kotala na normal voma boy na normalité ne balobaka Karine c'est un individu. Quand on dit individu ça dit que Karine a za mutu simple pour moi individu aime se sonner ma bé Karine a za mutu simple comment suko ba mama wana baza ba responsable dis-moi le la mama moko za kana Allemagne mama Sylvie pa ben gaé Guema mama Sylvie Guema mama Sylvie wana aza handicap asa muto babe bato babe ngaka ba handicap mama wana asa handicap azwa kam a bénéficia kambongo ya contribution bol ba ni mbongo ya aide ya lisungi ya l'état allemand asunga kae atant que handicapé so akozwa mbongo wana ko basunga kae atant que handicapé soki ba mama autorité bazo sala contribution pour la Karine to bazo sala organisation moko boy quelconque pour na Karine la dame la mama wana akoya akoti pe na organisation wana a vu les mêmes mbongo kako l'état sungaka ye a contribué na ye na makambu ya Karine mais ye moko aza handicapé Karine aza non handicap azali maboko mibale makolo mibale zolo madusa zolo mibale misu mibale derrière mibale mbuma mibale tolo kotoyo mibale mbuma mibale donc ça dit que aza tout complet nzoto makasi marambutu makasi so handicapé azo komsa mbongo na ye o ba soutena kayé na niveau à l'état. C'est pour cela que la bengaka esclavagisme spirituel, esclave spirituel. Na bengaba mama wana bazaba esclave spirituel. Ce qu'on a ba esclave spirituel wana ngai na koza teke so Karine aboti na bon état na ya na kumisa ba mama wana non. Nga na oyande na kumisa sko nzambo ya kila likolo na se. Na oyaso on peut sa merci. Na nzambe oyo asali Karine Ngolu asali Karine Faver yakobota yakopesa imwana so oyo ngala kosenga na bachinwa na kosenga na bachinwa boza na discrétion bozala na mayele ya bonzambe bo protéger mwana ya mami na bino parce que mwana botamaka bo moni pe mwana botami mukimbo babo sepel mais mwana na koli pété ou bien koli mais na kokola na msuna ba age moko mwana tombe ya msu malade mwana tombe ya msusu na accident moko songolo bakala pona nini parce que bino ba parents bo livra ki mwana parce que o Karine salaka et soki ke nzambe andenga botisi ya pesi mwana malamu c'est dire a livra ka mwana entre ta mwana ba livra ka ete mwana ba protéger ka ye
Oko protéger moi na nani na ba prière. Na ba prière. Karine ça dit Karine aza mutu moko. Atika distraction non italique o baka ba YouTube ba ba réseaux sociaux non. Loko la sa kada na chaîne YouTube. Et le capable yakos luka ba tu misusu ne ba sala ka ba émission ba analyse. Na chaîne naye soka sana posa ke chaîne toujours continue ko kota mbongo ozawana okoko lukane batu nisusu basa ya ko banalize mais yo okoko sana nisusu analiste okoko sana su analiste yo okoko tinda pe batu bafinga batu deba kiske batu paske na na naissance ya mwana na yo non mutape saka mwana ezanzambe soki bozo reconnaître le koana. Ce qui besoin reconnaître que Mouta Salingolou Karina Bota na bon état, na état ya malam, et Zambe, Boba na ko remetse Nzambe wana. Botika ko kritike batu. Botika ko kritike o mwana mwasi moko o songolo pakala, o mwana mobali, et za na sens de. Bo protéger de mwana, parce que Mouta et Zambon Moulaï, mwana non a poussante, mwana non a kolide. Mouki leza ko beba. Bako rate ko yiba mwana na libumu mbe ba yibie na maboko. Bo yibi angote. Baba mami susu babota. Me ba yiba ye mwana kaka ndenge ba yeko visite mwana. Sadike ndenge ba yeko tala kaka mwana mwana bota minde ba yeka na bakadoa mwana. Ope si yepe mwana te. Me vika ke nengo bozo vanda mwana vandi wana to mwana lali wana. Kaka nenge bozo tanga bo solula. Me ye abimi deja na bo moto. O yo na ye bo solula. Abimi akoti na nzoto mususu wa bondoki ya spirituel. A ibipe mwana. Ake na ye me bino mbali bo solula. Bo solula. Bo tala kaba filme Nigeria. Bo yo kaba kaba temwenaje ba profete. So bozo solula te po na nini. Bozo linga ko livre mwana oyo Karina zui na pasi. O fali kupa lwa, mwana tozuwa na pasye. Mwana toluka na bodornance. Mwana tozuwa na bokoko. Lilo lingyo bo maye. Donc ça dit que mwana o Karina zwina pasi. Mwana o Karina mokonza zwina humiliation. Mwana o Karina mokonzi ale la batan ibele. Mwana o Karina alandeli ba tretima ya makasi. E pa ya mundele na ba priyere. Na ba prière ya mama na ena ba prière ya ba mama misusu na ba prière ya ba papa misusu na ba prière ya ba ndeko misusu ba prier nzambe wana yoki mawa nzambe ya Christ ndikomana ya kangoka ayoki mawa nzambe ya Bosta ya Charles Badeko ayoki mawa à répondre Karine Mokonzi na prière ya batunyo so basaila ki Karine le loi boti bo pesa nzambe merci bo le ba gloire à Dieu bo le ba gloire et louange à toi Seigneur Jésus boti kana nou mwana kolite boti ka ba tapage boti ka ba ignorance boti ka kofinga boti ka kochola boti ka ba concurrence moko bo isanga tina. Tosa na ta oyo frère oyo gilemi zwa kufalobi abita mo komi mabe mokile tondi molili mokile za molili mokile za na liberté mokile koma molili tango sko mokile komi molili ne tango binu bokoza la raboye pe mena Karine boswe bise non lokola momi boye bobi mami protéger mwana toti ka mo distraction. Total non a venir à moana na kokola ya moana. Taïsa moulaï. Gaz imbizi a salapé promotion moana na ya. Bébé nani, bébé star, soki bébé star, hein, soki komone ya ranaï na bousa ni komo na ye, boko mi nga kombo ya moana gaz imbizi na ba commentaire. Merci beaucoup. Voilà, bota mame, bo mona moana, bota bina moa nini, moko awa ba nina ba koko wana, ba benga o koko. Oui, il sera moins dans la libou, nous sommes dans la mboula qui est sondée dans le bar. Ça dit que Bilo Kouane n'y a pas de risque à faire la promotion à moi dans le bar, mais aussi la marketing, la publicité, la produit. Mais ça, moi, à ça, il y a un peu de temps à faire.
Nzambe tanga pe siyo mwana Ope bele pe Bokota ki na bango na recherche wana Na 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 recherche Yo bimi ozwi Me ye a bimi azwi te E bele pe bazwa kete Nata o karina leko luka Mwana Mwana E yen ba mama pe bele ba buka ki ma bolo mwope bazo le la panza menza ma pe sa bango mwana Meti le lo pe bazwi mwana te Exemple kaka mama Shabani Mama Shabani a sali combien des années Alele pa nzambe nenge nini te Et puis, asa homme de Balbanine, femme de Dieu, de Balbanine, l'homme, puis asa l'homme, depuis asa femme, femme de Dieu. Maman Chabani, bon, tout le monde est femme de Dieu. Asa femme de Dieu. Mon sale, il y a un zambé à moi aussi. Maman pasteur. Vous comprenez. Si vous allez là, combien de fois on a ma prière, mais zambé, ça a été. Mais Karine, kaka, oyo, yango moni. La Bible, Batali Sabiso, prophète, mon quoi, Nzambe, prophète Elie, je crois, ce qui n'a pas de sanité, beaucoup me langaï. Nangomba na désert, Nzambe a utilisé Niamayamabe, aïe, comme me laï, maï. Parce que pour la commune, et pas Nzambe, oh, yo, batwa mona kamabe, Nzamba mona homala. Nazote la Bible, ma caste, mais nazo lingala comme ça, ma chinois. Boti ka distraction o ya barando ya buzoba ya buzengi o bino bozo mema pendant que Karina boti bino komo sala ngolo kwa tapache bino komo luka na ye moko Karina luka ka toujours ba balobele ba sele ba analyse c'est pas normal c'est pas gentil en fait comment je peux dire moi Eza normalité yo ko luka ba tu ba sele ba analyse Oko luka batu wa lobe la yo, ebongo viya mwana ozi na pasi. Lelo osu tuka kabo, berbe mwana moka abwe. Pasi nino yo sala yo, na motema. Ou bien o perdre pe mwana mote, me mwana koli. Mwana komine esprit, moko ya mabe latiye, koko la mwana soufri yo vi na omo bimba. Oko luka nini. Karine fait attention. Karine, sois sage, Karine. Longola ki mama yu tufi na yo wana. Zala mayele ya bo moto ya bo nzambe. Lokola nzambe apesi yo asungi yo. Apesi yo mwana oboti na yo na time na eta ya malamu. Bien. Gloire à Dieu. Kontrole sko vi na yo. O komi deja mère de la famille. Lokola oboti deja komi la mère de la famille. O koti deja na liste ya ba mama o bazaka na bana na ndaku na mobali na mwana. Na bana. Na mwana pe. O koti deja na liste wana. Lokolo koti na liste ya bato bazaka azako ba benga ka ba femme comment je na kolo bani. O komi responsable. O koti na liste ya bato bazaka ba responsable. O koti na liste ya femme de la foyer. O koti na liste ya ba mama ya bana. Ba komi ko konte o peso ki ba bengi na mokili parmi ba mama ya bana. Yo pe koti na liste. Ko na liste o yo koti, sois sage. Zala mayele. Tika distraction. E so boti, c'est bon. So ki o boti na yo, c'est bon. E la ki kursi na moutouti. Nzambe na pesi yo apesi. Eza li kabonaye. Boni ngate li kabo nzambe e kome la yo loko le kome le loko la mwa problem moko. Oya ko bungi sa mwana na opo na zo bande le loko moki leza mechang. Oko yko bota na yo. Kaka ne batu ba oya ko ta la yo pe ba yibi yo mwana. C'est possible. Na bo ndoki na spirituel c'est possible. Ba ye pe kana kata ndak to kana plato yo zo yamba bango. Ata koutu ba ye te kana musika pe papapapapa. Ba yibi pe mwana. C'est possible. Au outi na ba débé belé, au outi na ba rane belé, au outi na ko humilier ba te belé. Mais nzamba bungi nyoso wana. Le kolaza Dieu de miséricorde, nzamba mawa a effacé tout. Ndenge alongola ki mo sandumba oyo, a bossa na ki nyoso ye a mabé. Alimisa, n'est pas l'émission carré. Sois sage. Pour partager la vidéo, et comme la Karine Mokonzi, et comme la maman et maman Charlotte, et comme la maman.